la chaîne qui vous édifie. Condition ezawana. Condition de yango yezo pesa ngai na yo passe. Tango nzamba asali asepela kite, asali apesi moto. Mais siko mutu siko tilelo akokaka te kozongisa bolamu. Nde yango eza na mokanda na Deutéronome 8:11, nde na 8:11 nde sika oyo condition ezali. Ayebisi moto. Tala mokili kitoko na pesi yo. Pe na pesi yo bokonzi likolo na yango. Mais tango ko progresser naza na Deutéronome 8:11. Tango ko fuluka. Oko progresser, attention, wana nzambe asebisa moto. Ko bosa na ngai ti. Voilà esika oyo mikakata ne wuti. Esika blocage wuti ezande wana. Papa mama esika tozali ko bosa na nzambe, nde esika yo pasi ezo komela biso, nde esika porte ezo fungwana. Oyo nzambe alongoli longi na ye. Alongoli loboko na ye. Esaïe 59 na lobi yango. Komaka ba verset ndenge na opesa yo okotika la kotanga. Esaïe 59 lobi tangu yo okaboni na nzambe, okokisi ba condition na nzambe te, siko alongoli loboko na ye. Litoyi na ye akangi, miso na ye azipi, loboko na ye akosala lisusu te. Siko yo na likambe tali blocage. Mutu akokangola ya zate. Ata ndenge nazolakisa yo lobiko ko ute pa na yo moko. Soki yo okozwa mokano na malakiso tozo pesa yo. Okotala uta kobota mana yo. Lolenge nino gérer nzambe. Lolenge nino zo gérer bon nzambe. Ndeko nanga peut-être ko récupérer na kombo na Yesu. Mais kako vanda o sala examen de conscience na motema na yo. Otala penza bando botami ozo gérer bon nzambe ndenge nini. Ozo memanza ndenge nini. Pote tango biso zomona surtout biso bandimina lelo eza pena mawa mingi ndenge nazo sakola boye naza pasteur en fonction. Na pasteur na église fait pako nzambe malamu apôtre Aidini Abal wapesika nazui le tomo depuis 1993 Musa na nzambe apôtre Aidini Abal a tchakinga loboko pona kosakola sango malamu kina lelo nazokoba na évangile nazali moko oyo nazokoba na kokamba lingomba bo nata pasteur en fonction tozwi ngolu lusuto leka na ba télévision na ba radio pote poto sunga pe bandeko oyo peut-être bozana musika bo sunga mape lokola na kati na liloba oyo kolo apesi biso. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Sengo yaya papa mama ilenge zali tongone sengo pote kolo apesi opema. Merci. To zana eteni na biso tozo bunda na yango ya ekoteli ya mvula ya sika ya 2022. Nzambe akoki kosalelo kote soki akaniseli biso bana na yete. Pote toza bana na yete ko tambola ko banyama boyete. Alors toza na message na biso o ya 2022 tozo kende na yango malembe to kende na yango malembe kina komona suka na mvula poto eza na bilaka to eza na mabongiso nzambe abongisi po na mvula oyo biso bana na nzambe to ko bika na yango na tina na oyo na koki komi talesa mwa moke na zali mama na yo na zali ndeko no mwasi boye tozwi ngolu ya tozwi ngolu kola nzambe asepeli kozwa biso to sakola pote mabota mabika boye naza mama na yo na bala na bota mina 1962 ba bon anniversaire na ngai yango wana boye tozokoba toza na esengo ya mosala oyo ya sango malamu ezali ete pote bato bayeba kobika c'est-à-dire ndenge totelemi liboso na sango malamu lilobo tomemeli yo eza pona bomoi. Ok, merci boye na bengami na kombo na pasteur Mandina Brigitte. Attention, Béatrice pas azali. Mukolo musupe ko yamba yao. Béatrice pas azali mukolo musupe ko leka. Boye toza 11 na libumu ya papa Mandina et jeune et maman Pauline Poululu.
boye biso nyonso nzambe azwa biso toza na kati na sango malamu okoyamba na yo biso po biso toyamba mandina. Alors lelo oyambi mandina Brigitte mama ona bali na boti na na bakoko lelo naza veve na 15 ans na nga ki veve yango yo boye papa tikinga ya netwe na tikali na bandeko na bino to baleki na bino. Merci tozokoba na kati na sango malamu boye tokoki ko kende boye te soki nzambe asungi biso te na makambo nyonso ekoki te tobondelaka nzambe na sepele siko zali soko sepeli na liloba na tongo na sika boye okoki ko benda na liboso na nzambe na bomoko biso tozobondela yo pe bonde na biso longo yo eza na bosenga nzambe ayanola yo kaka siko zawa na senga nzambe ete na nzela na emission tozoleka na yango nzambe ayanola yo apesa yo eyano ya bosenga na biso za bato tozambe extrêmement ya pamba boye nzambe pe bondela pe pona biso oyo tokobimisa esunga yo epesa yo kimia tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Papa liboso na pesi merci na nyonso sali po te bilaka na yo elekaka te olobaki na ngai ete na kozala mama na mabota po te na mema sango malamu mabota babika lengo yebisaki Ezekiel ete Ezekiel tala mikuwa eske koko zwa bomoy Ezekiel bi oui papa ngape na ndimi na tongo na sika kolo bana na yo bakozwa bomoy na nzela na liloboto memi pambola bango apesika bazali pe pambola émission eleka na kimia basali nyonso bana na nzambe nyonso kolobo bazali kolanda biso na ba radio na ba télévision tongo na sika oyo koloba pambo makute pai na yo kati na konjima na kombo na Yesu Kristo oyo azali kolomo sopo mbatini malamu amen. OK, merci sika to koti na mama likambo o milenge le penza temi na biso ezali likolo na blocage to zali ko sunga pona blocage biso lokwa basani na nzambe ezopia biso pasi tozomona bana na nzambe komitungisa komata kokita kolela mosusu pe osala na yo 30 ans osala na yo 40 ans obondelaka me mikolo nyonso me biyane yaka te bon koka kosungama na mwa malakisi oyo po eza malakisi tozopesa ti tokende komona suka na mvula tokokoba na kati na teme na biso oyo babengi yango blocage na kati na blocage tokolakisa bapoint oyo ekoki komema mwana na nzambe na kati na délivrance. OK, merci boye na tina na teme na biso oyo ya blocage to pe bokangami tozolakisa lolenge nini moto mwana na nzambe akangamaka na kati na teme na biso oyo toza na question to pe motuna na yango eza boye biso moko tozoyanula yo koyanula te tozoyanula po tozosunga yo bible ezoloba moto akobonga na nzela nini soki alakisami te kwesa nano mwa boyebi na yo wana biso mpe tomeka kosunga comme ça totala nano mbala oyo peut-être koki ko récupérer na kombo na Yesu boye tozolakisa blocage eyaka ndenge nini na vie ya moto tomeki ko étudier mingi na Biblia tomoni ete blocage ezo uta epai na mutu epai na nzambe te boye na tina na onde topesa mwa question moko yo oyanula biso to biso nde tozoyanula yo motuna na biso eza boye bomoi kufa mapamboli ebilakeli mabe eutaka wapi réponse na biso ezali ete bomoi mapamboli kufa pe ebilakeli mabe ezouta epa na yo nde okoki kokamwa pourquoi ma passer alobi boye to meki kosala étude mingi na Biblia tomoni ete toujours moto nde amilulukelaka ngambu to ye moko amikotisaka na blocage tokokende na malembe ata lelo soki tokomekokata tokozongela yango lisusu kina tomona suka na mvula po te posa na biso ezali ete bato nyonso bazala ya kokangama mvula oyo bakangolama basimba bilaka na nzambe tina nango tokoti na mozinde po te bilaka na nzambe
oye simbama eza petete ndeko pote nzambe aza nzambe biso pe toza bato boto komekolobela mwa bapoint moko oye kokosala ete emema biso na kati na bokangolami. Ok, merci. Boye motuna na biso ezali ete bomoi mpe mapamboli bilakeli mabe kowutaka wapi eyano na biso ezali ete ewutaka epai na yo. Ok, merci. Nakasi tokozwa verset moko tozolobela mingi likambo etali adoration. Adoration nde oyo ezali fungola na biso ya lipamboli. Na kati na eteni babengi yango adoration na komeka kozwa verset mibale to misatu. Oyo kokoka pona mokona lelo. Verset liboso eza mokanda na Deutéronome 8:11. Zwa Biblia tanga. Zwa Biblia na yo kaka sika sikoyo okozwa Biblia na yo. Tango nga nazo silisa mateya na ngai yo kozwa Biblia na yo. Siko ngai nazo kende na yo mbala moko po naza na émission. Nazo kende na mbala moko na version na pesi yo. Après yo moko okozwa so Biblia wana okotanga yango su malamu. Nga na kozwa eloka mwa bapo ya mwamba. Deutéronome 8:11. Nde talisi biso esika blocage ezouta. Eyebisi biso blocage eye na nzela ya conflit. Tokolakisa ndenge mibale ya conflit. Eza na conflit oyo ezali entre mutu na nzambe. Pe eza na conflit oyo eza ya mutu na mutu, conflit mibale. Na version na pesi yo. Tokokita nango penza na mozindo na yango. Conflit ezali ya moto nano lelo na kobanda nano na conflit ya mutu na nzambe. Nde yango tozi na mokanda na Deutéronome 8:11. Kuna eza likambo oyo tango moto asali eloko na ye. Bosenga ya moto wana asali eloko na ye a bénéficier. Na kati na teme na biso mama likambo eza wana. Moto yo asali eloko na ye aza na bolingo na intérêt kolobi ete ndenge na yo sali eloko oyo boye lobi na ko bénéficier na eloko na ngai. Nde tina nango esika toyo komona pasi oyo euti epai na nzambe pe ekiti likolo na moto. Na avancer lisusu na verset Genèse elobi boye pourquoi nzambe aye na kele to pe na kanda likolo na mwana na nzambe likolo na mutu likolo ya kokela. Oyebi kokela eza petete ko créer eza petete. Alors Bible ezo mokana na Genèse nzambe na bonzambe na ye azala na moto te azala na ye eloko te azala na ye nzambe. Mais na bolingo na ye aye komona sika soki na kotikala kaka nzambe boye litombe eza wapi na créer na kela nde aye kozwa bolingo ye moko nzambe azwi bolingo aye kokela abandi kokela sikoyo na pesa mokana na Genèse soko tali na Genèse kuna banda kaka na ya Genèse ndenge ndingi kotanga tanga na yo nde sika mama likambo yo witeni nde kuna ko créer eza eloko moko ya petete ndeko na kokoto na mozindo mvulo yo zobika na kombo na Yesu. Alors abandi ko créer bile yebisi biso bota abandi ko kela akelaki nanu moto te abandi nanu ko kela nanu biloko po ayebaki soki na keli moto akovivre ndenge nini. Alors na bonzambe na ye aye kotala te na banda nanu ko kela biloko na bongisa nanu bolamu pona moto mabe ya nzambe eza epai wapi wana moto azate mais nzambe abongisi le bolamu. Tango abongisi bolamu oyebi ndenge totanga na Genèse asali mbisi asali nyama asali boye a créer boye a créer biloko nyonso pona ye te me pona yo pona mutu. Nzambe asipelaki makasi. Alors tango asisi kokela
abi ok siko nyonso ebongi sikawa asala moto na elilingi na ngai problème na yo ezali ndeko pasi na yo ezowuta na likolo po Bible ezo basidi pour nous qui sera contre nous pasi na biso ezali kowuta na likolo po soki nzambe aza yo yaya eloko ya mayi ekoki koganye yo te soki nzambe aza ya yo eloko ya zamba eza na nguya likolo na yo te po te nzambe akeli yango ntango akeli apesi pouvoir epai na yo peut-être kotana mokana na marke babi bapesi mutu pouvoir a dominer mokili sikawa lelo pasi epai na moto ezowuta wapi teme na biso ezali te pasi ezowuta epai na yo na nzela nini esika oyo nzambe ekosala alliance na moto premier point na ngai nazolobela ezali likolo na alliance tokolobela so na point na biso ya alliance tokobeta ngo sete makasi eza na bato ebele mingi babloke à cause ya alliance. Alors ntango nzambe ekosala alliance na moto abi moto na sepeli tala mokili kitoko na sali pona yo sikawa na pesi yango yo na pesi yango yo bisi na mai nyama na zamba or argent nyonso na pesi yango yo mais condition ezawana condition de yango yezo pesa ngai na yo pasi tango nzamba asali asepela kite asali apesi moto mais siko mutu siko tilelo akokaka te kozongisa bolamu nde yango eza na mokanda na Deutéronome 8:11 nde na 8:11 nde sika oyo condition ezali ayebisi moto tala mokili kitoko na pesi yo pe na pesi yo bokonzi likolo na yango mais tango ko progresser naza na Deutéronome 8:11 tango ko fuluka ko progresser attention wana nzambe asibisa moto ko bosa na ngai te voilà esika oyo mikakatane wuti esika blocage wuti ezande wana papa mama esika tozali ko bosa na nzambe nde esika yo pasi ezokomela biso nde esika porte ezofungwana oyo nzambe alongoli elongi na ye alongoli loboko na ye ezali 59 na lobi yango komaka ba verset ndenge na opesa yo okotikala kotanga ezali 59 lobi tangu yo okaboni na nzambe okokisi ba condition na nzambe te siko alongoli loboko na ye litoyi na ye akangi miso na ye azipi loboko na ye akosala lisusu te siko yo na likambo etali blocage moto akokangola ye aza te ata ndenge nazolakisa yo lobiko ekouta pa na yo moko soki yo okozwa mokano na malakisi oyo tozopesa yo okotala outa kobotama na yo lolenge nini ogere nzambe lolenge nini ozogere bonzambe ndeko nanga peut-être okorécupere na kombo na Yesu meka kovanda osala examen de conscience na motema na yo otala penza bando botami ozogere bonzambe ndenge nini ozomema nzambe ndenge nini peut-être tango biso tozomona surtout biso bandimi na lelo eza pena mawa mingi ndenge nazosakola boye naza pasteur en fonction na pasteur na église Fepako nzambe malamu apôtre Aidini Abal wapesika na zui lotomo depuis 1993 musai na nzambe apôtre Aidini Abal atiakinga loboko pona kosakola sango malamu kina lelo nazokoba na évangile nazali moko oyo nazokoba na kokamba lingomba do nata passer en fonction tozwi ngolu lusuto leka na ba télévision na ba radio poto sunga pe bandeko oyo peut-être bozana musika bosunga mape lokola na kati na liloba oyo kolo apesi biso mwana nanga na pesa ko bamvula nanga ya kobotama so na pesa bamvula nanga ya kobotama c'est-à-dire nazali kotalisa yo na bamvula nanga ya kubongola motema pe na bamvula nanga ya ministère pote na talisa yo na tina na message autozi ya blocage pe kokangolama
soki kokangama ezali kofungwana mpe ezali kokangama ezowuta epai na moto mpe kofungwana ekeuta kaka epai na yo yo moko oyebi okangami wapi okangami na nini tokokoba na yo tina suka na mvula boye liloba na Nzambe kesunga yo soko komona moi erreur moko oyo omonike ya solonga na kangami likambo tika yango sala o eza mokano na Nzambe okomona loboko na Nzambe ekopesa bomoi ekopesa okimia ekopambola yo ekobikisa yo na zongi na mama na likambo na ngai ya teme na ngai oyo epesa melingai kokangama ekouta wapi lokola blocage tolibete blocage ezouta epai na moto totalisaki yo na lolenge likambo etali alliance kati na moto na Nzambe pe tolobaki eza na alliance mosusu ya moto na moto likambo mosusu ezosenga ozana na problème na Nzambe te mais okangami na moto pourquoi Bible elobi soko za likambo na ndeko na yo avant que ne kopesa libonza yokana nano na ndeko na yo c'est pour ça que totalisa banzela mibalo because za lokangami na Nzambe te mais okangami na moto po soko okangami na moto ezosenga fuka ndeko yokana na moto wana après nzela na yo sali nini efungwani mais lelo tozolobela likambo etali ya moto na moto te lelo tolobeli oyo etali ya Nzambe na moto blocage ezali kouta epai na moto Deutéronome 8:11 talisi biso conflit eye kati na Nzambe na moto kati na alliance moto Nzambe apamboli moto mais tango moto ye kopambolama ai yango tozolobela likambo etali distraction eboni ebele moto azolela Nzambe na ngai otiki ngai vraiment maladi oyo eumeli Nzambe soki okobikisa ngai nakosalela yo moto azali kolela liboso na Nzambe mais tango moto akoya kobika Nzambe alongoli malade moto abosana koti na distraction omoni esika blocage yaka moto azolela Nzambe pambola ngai Nzambe ayiki kolela ya mwana na ye apamboli blocage ekite chômage esilite ndeko azangaki mosala Nzambe asali nini apesi mosala tango mwana na Nzambe azwi mosala yaya naza fonction nezopia pasi omoni ndeko tango azwi mosala esili abosani Nzambe biso loko évangéliste tokomeka kolanda ye boye ndeko pourquoi ozomona na te pasteur na tante obosani elaka oyo opesaki Nzambe yo olobaki Nzambe pambulanga yango sokola batebele Nzambe aza na posa apambola yo mais so atali yo boye oyo nani napambola ete mais ntango nakopambola ye alors nakoperdre ye Poto mutu so azali lipambo yoto to mona ngone église chaque fois zo église azo église pona pasi mingi to mona bana Nzambe bazo ya ko sambela pona pasi ko sambela pona pasi te po pasi na mokili esila kana ngote mais Biblie elobi na mokana Exode linga Nzambe na yo na motema na yo mobimba soko lingi Nzambe na yo okozanga nini soko lingi Nzambe na motema na mobimba yaya ato sengite nga mama no nazobisa yo poto mokana pisto misa verset elobi tango to lala kapongi Nzambe sa pamboli mais so zomona mo bakoko so ezoyela biso mo ba blocage mo mikakatano perdre moi santé peut-être koko zonga na likambo to zoloba ya alliance ya yo na Nzambe ezana bato ebele ondimana kana Nzambe kolonga na kosalela yo kolo vraiment nga na kosalela yo bon Nzambe ayo kaka yo apesa ki yo kimia na tango wana osalaka nini meka kokanisa esika oyo obosana ki Nzambe baka makasi ete blocage so na nzela ya kotika Nzambe tango moto azobosana Nzambe tango moto azotika Nzambe pa azotika ye Nzambe pa azopesa ye mokongo makasi na zana verset mususu eko sunga yo eza mokanda na Deutéronome 28
Deutéronome 28 et kaboli biteni mibale. Et tenimo ya liboso elobeli likambetali lipamboli bomoi pe mapa lipamboli. Et teni mibale elobeli likambetali blocage bilakeli mabe pe kufa. Et ça dans Deutéronome 28 verset 1 jusqu'à 15. Kobana na 1 jusqu'à 15 et lobeli o etali bomo ipe lipamboli. C'est to kota ngombangu yo moko tanga yango bon na côté le maana lingito OK merci ngongeza na biso penza moke bo minute na biso zokende yo moko ko zo biblia na yo. Tanga na Deutéronome yo mtozo luka bomo ipe mapamboli zonga na ngambu ya Deutéronome 28 1 jusqu'à 15. Tozui ngambo ya bato baza na blocage bilakeli mabe pe kufa. To bandiango na 15 Deutéronome 28 15 jusqu'à 60 kuna. Ebele. Wana nyoto teze bilakeli mabe tala kaka bomo ipe mapambo lesaka 15 na Deutéronome 28 na biso. Mais bilakeli mabe 15 jusqu'à 60. Et lobi nzamba lobi à cause ya kotika ngai. Alors bien te désordre à koputa moto ya désordre te moto azali koyeba ye moto yo na lolendo ba ingra ba ngona bongo ba to ba yebi nzambe te ba kotika la koza bolamu epai na yeti. Tozo sunga yo na mobo ino ye banza. Soko yebi nzambe mapambole ko ya yango moko. To me ko tanga ko banda lipambole ko banda na ya Deutéronome na biso na 28 ko bana na 1 jusqu'à 15 elobi soki eza condition ya mapamboli ekuta epai na nzambe nzambe aza camarade te mingi tozo pasi po tozo na nzambe lokola camarade kosi ye lelo kosi ye lobi kosi umkolona mais bible so biso yo ezo beto yo kansinga na za lokwa yo nzambe la zo loba bongo c'est-à-dire lelo sali bolam soko bosani ye à côté na Deutéronome 15 à 60 kuna. Au côté na bilakeli mabe au côté na kolela. Ti okufi pe na sa bilakeli mabe. Bilakeli mabe me makamutu na liwa. Ko yikela ngo pikote. Luande toto sungo ko yikela ngo pikote. Bona ko banana 1 jusqu'à 15 le biboy. Et ça na condition pour na ko vivre bon moy. Et le biboy soki okoto sanga nzambe. Ndenga nzambe na kopambola yo. Okopambola manatango na kobima na yo. Pe okopambola manatango na kokota na yo bana na yo bakopambola nyoso kosala ko réussir banguna na yo bakozala yanga nzambe na kokiso ko bakisela yo verset moko likolo na oyo Ésaïe 43 verset 1 jusqu'à 18 alobi boy eza condition soki okotosa ye nzambe okoyeba ye nzambe akotikala na vie na yo libela ato koyi na mai ekomela yo te ato koyi na moto ekozikisa yo te mai na ba moto eza mikakatano oyo koti na yango ozeba ndenge okoki kobima na yango te mais bible lobi soki okotosa nzambe okobima na kati na yango. Ésaïe 43 1 jusqu'à 18 alobi ete nakofungola banzela mpona yo ye nzambe akosala ba démarche pona yo, c'est-à-dire yo nde kosala ba démarche te mais nzambe akosala démarche pona yo alukela yo vie ya bien. Vraiment ndeko na ngali loba na nzambe yango wana naza mama na yo tozobika na nzana liloba mokana Psaume chapitre comment ba verset nazo pesa yo mokana Psaume otanga yango penza Psaume chapitre 1 verset 1 yo le biboyi moto oyo azali kolanda nzela na nzambe oyo azoyeba nzambe na bomoi na ye moto wana abebaka te azali lokola nzete oyo baloni ye pembeni na mai okokauka te ata mopepe ye o maladi okufa mikakatano ekoya eti mboka mepai na yo ekosala eloko moko te nyonso oyo eza liloba na nzambe boye mama na likambo tozolobela blocage ekowutaka wapi blocage ya na biso ezali ewutaka epa na yo donc na tongo na lelo meka kovanda omeka komitalatala okangami wapi na kosunga yo kozala mbangu te
po te malakisi penza tozomeka kokota na mozindo po to récupérer milimo na bana na Nzambe oyo ekangami boto lobaki ete tozana lolenge mibale ya bokangami moto oyo akangami pai na Nzambe pe moto oyo akangami pai na moto pona lelo tosuki na yo awa boye tokokoba na yo na eteni ya mibale oyo moto oyo akangami epai na moto tango tokolimbola bongo tokomeka kokende nyonso na mozindo po toyeba ndenge nini tokoki korécupérer yo mokolela mo papa mama tika Nzambe ayeba na kopambola yo mission na biso yango wana eza liboso na yo boye tango nyonso kobanda kolanda biso napesaki kombo na ngai boye bana kolanda biso soki pe mituna ezali okokena kotuna motuna boye nakanisi naza susu na ok namoni ete malakisi na biso nyonso eleki na kimia simba na malakisi tozozwa mwa ntango ya kobondela yaya omoni ete naza na kobondela Nzambe nde tozwaka kobika soko sepeli na malakisi pusana liboso na Nkolo me nakosepela mingi ntango ngai nazobondela awa yo pusana liboso na Nzambe banda kotala nini oyo ekangaki bomoi na yo sika biso ozomema liboso na Nzambe ete Nzambe asala na yo alliance ya sika asala noko ndima na sika oyo ezali kosimba te simba oyo ezali kotambola te tambola kezala malamu mingi sika landa biso toke kobondela tobondeli na kombo na Yesu Kristo Nkolo na biso oyo sana likolo mokonzi Yesu Kristo yo nde otindaki biso olobi ete bokende bokomona mwana na mpunda oyo akangami bofungola ye soki bakotuna bolobi ete Nkolo na ye aza na ye bosenga papa yo nde otindi biso olobi ete bokende wapi esika bakoyamba bino mboka wana ezwa bomoi Nkolo na ntango oyo naza liboso na basali na yo Nzambe na kati na mosala na sango malamu liloba ekei liloba na yo Nzambe ezali nde yango ezali kosikola nde yango ezali kokangola otuni Ezekiel olobi ete Ezekiel eske mikuwa ekoki kozwa bomoi Ezekiel alobi wi ekoki kozwa bomoi papa na ntongo na sika na ndimi liloba oyo tosakoli epesi vi likolo na mosali na yo papa mwasi to mobali to nyonso ya belemaki papa na esengo na kolanda liloba na ntongo na sika etuti motema na ye sala alliance ya sika pese vi ya sika papa lilobi ete makambo na kalekei ya sika ye ezali 43:18 olobi ete opesaka vi ya sika na boye bakolikaki epai na yo makambo ya kalekei ya sika eyei tina na ntango Nzambe opesi vi ya sika epai na mosali na yo nandimi ete maladi ebiki na kombo na Yesu nandimi ete Nkolo miri ya mikakatano ekei na kombo na Yesu Kristo papa nandimi ete oyo ekangamaki efungwani matondi ya mpona kopambola bana na yo nyonso tobondeli katikati na kondima na kombo na mokonzi Yesu Kristo oyo azali Nkolo mosu mpo obateli malamu amen merci mokolela mo Nzambe apambola bino mingi. HP Media, la chaîne qui vous édifie.